Nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe Elimo Santu. Amen. Mokonzi Nzambe, obendi matoi ma biso lelo. Awa tomanyoli mpe totongoli mbuma ya Elimo Santu oyo etali bopeto. Ya solo, awa toyoki mateya maye, tomoni te tozali mpenza mosika na yo. Tozali bato pamba, bato ba masumu. Yango o boso bwa yo tobelemi na bomikitisi mpe tokosenge se ngrasia ya yo, ngrasia ya Elimo Santu, mpo te asimba mitema mya biso, oyo biso tokokoka kosala te, tokokoka kokokisa te, toyebi te na ngrasia yo okopesa biso na nzela ya Elimo Santu, ekozala possible. Osimba mitema ya bandeko, mitema ya biso banso, okotisa mbuma ya bopeto, olona mbuma ya bopeto, mbuma ya loboko, mbuma ya komibatela, mpo te mbuma eye ya Elimo Santu ekoka kobota o kati ya bomoi bwa biso mpe emonono na makanisi, na maloba mpe na misala mya biso. Mokonzi obenisa mpe obatela biso. Na bolobeli ya Mama Maria, bobenisi boye ebota mbuma ya Elimo Santu na kati ya bomoi bwa biso, mingi mpenza mbuma ya loboko, mbuma ya bopeto. Obenisa baye bakomitungisa zambi bazangi bokolongono bwa nzoto na lopitalo mpe na bisika bisusu. Obenisa baye bazali na boloko mpe bakolanda biso sikawa, babola, baye bazoki o mitema, baye bakonyokwama esika bakosalaka mosala na kati ya libota to bisika bisusu, bipai binso o bisika boko kati ya biso bazali victime ya ba injustice. Bakomono mpenza te bakotala bango lokola bato te, bakotala bango lokola soko nyama to mpe eloko pamba. Bakomitungisa zambi babungisi dignite ya bango. Osalisa bango babwaka elikya te, mpe baye bazali pene na bango bakoka kosalisa bango mpo te bapesa bango elikya na ndenge ya kotala bango, na ndenge ya kotraite bango, mpo te o bisika binso moto oyo okela na lolenge la yo atikala mpenza moto ndenge yo olingi. Maria losako, otondi ngrasia, Mokonzi azali na yo, abenisi yo yambo ya basi banso, abenisi mpe Yezu mwana wa yo. Santu Maria, Mama wa Nzambe, sambela mpo ya biso basumuki, sikawa mpe o tango ya liwa lya biso. Amen. Mokonzi abenisa mpe abatela biso banso, o kombo ya Tata mpe ya Mwana mpe Elimo Santu. Amen.